Est-ce que biki ba combattant bazalaka na ba raison na bango oyo ba évokaka oyo peut-être totala yango biteyo eza valable. Soki basaleli Kisi Nzoka ba émission parce que Kisi Nzoka ntango akendeki na Rwanda apesa mabele ya Rwanda bisou de 1. Napesaka Karine Mokonzi conseil moko ya bien. Lancer message epai bacombattant kende oza bosala Kisi Nzoka eloko te. Bokosala Kisi Nzoka eloko te mpo aza ndeko na bino congolais. So bosimbi Kisi Nzoka seke bosimbi drapeau congolais. Jael Show azongi lisusu na ba émission ko régler quoi ba compte na ba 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 consort ba confrère oyo tout abablessa ye. Mutu lokola Amoura c'est un PD. Baza ba garçon moko boye oyo baselesa mpo na basket mpo na jean bapesa soki ndeni bapesa basala bango oyo basala. Ozo comprendre? Ça veut dire, ça veut dire aza na monopole ya kokweyisa liloba moko te na internet. Mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Voilà, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout à travers votre émission Micro Libre, madame, messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Avec moi, le gros bébé de la presse congolaise, appelez-moi la giga, la fille qui dérange, Jemima Ibele. Bon, et bien que l'actualité vraiment est dominante par rapport à makambo ekolekanaka, balobi arrivé à Kisi Nzoka na poto, oyo héritier Watanabe asali pour na Kisi Nzoka komemi na poto après 27 ans de carrière ya ko soutenir ba artiste ebele oyo Kisi Nzoka soutenir bango, tomoni Grand Mopao, JB Mpiana, Fally Ipupa, mais lelo yo boye ta moke kaka aza na wata, mais esali que amoni penda poto. Alors sengo eza makasi, ba fan ya Kisi Nzoka, bato bolingaka Kisi Nzoka tozolobela yango. Et puis évidemment bato mosusu na lokola ekoma lokola JB na Wera, lokola Manike na Kisi Nzoka, likambo Manike bakotisa Kisi Nzoka, likambo Kisi Nzoka bakotisa Manike, bato bakomi koseka ndeni Manike yo yaka te mosala ozobunda mbanga pamba. Tokosola yango évidemment na ba tout ezoleka na monde na YouTube. Voilà, merci beaucoup déjà à celui qui est derrière cette caméra, Elvis, et aussi merci beaucoup à Moïse le prof na montage et à notre boss JB Koumalouta, le vrai pétrole de Dallas, Babi et tout déjà Zalaki, donc c'est bon déjà. Et aussi merci beaucoup à Ado Senga depuis la Suisse. Merci beaucoup Naya Dadi Mabi Mokolambe Nakata Paris, mon grand frère. Et aussi Balobi Exaucé Mabibi, Merveille Mabibi, Bino Tuyango wana, donc petit Dadi Mabibi, donc bah salutation la Bino. Et aussi Namoni wana et femme depuis Paris, papa social. Bah tout le monde Jemima Ibele. Toi na 2022, tout ça lango bien musala muninga donc tout qui n'a pas kitoko voilà. Merci, je suis avec mon invité sur ce plateau. Il s'appelle de Longue Jambe. C'est avec lui qu'on va essayer un peu de parler. To sur la par rapport et makambo tolobeli, évidemment to kobeta pe bilan. Banda koma na Manike. Banda 2022, 21 banda ki to comme na 2022. Bilan positif, négatif, makambo ya mabe esalami, makambo ya malamu esalami. To solanga avec mon invité qui est Longue Jambe. Ah, donc fungo elanga pena ba mona Longue Jambe pour ça la plaisir na à mon vieux David de lutte doux de caractère depuis Paris, Olivier Akiala Mukonda Toulouse et puis à mon président Ibraton Piana Lembous de Longue Jambe. Bonjour. Hein. Ouais, bonjour, Jemima Ibele. Bonjour aussi na batutu bazo na biso partout à travers le monde. Omoni faut le balancer, mais merci parce que il y a beaucoup de personnes oh tozali na bango na 2021, tokomi na bango na 2022 te biso toye par rapport ya ngolu. Donc eza grâce nde to moni 2022 oyo. Premièrement nde kana lobaka avant de commencer, je dirais merci beaucoup à la reine de l'internet Majegan Maj Mama Kimpavita Général Warrior Masasi Kalikile bazolo banase na PC ba mbote place azola na biso place azali. Et puis merci beaucoup parce que liste eza vraiment rectifiée. Liste eza rectifiée parce que eza na bato ebele basoli bien te na 2021, inutile que tokota na bango na 2022. Inutile. Inutile, parce que quand je dis inutile, ça veut dire oza na important te, tolobelaka yo po une flèche aller et ezonga te na retour. C'est un peu ça. Donc, ça veut dire accompagnement la musala, donc azo soutenir yo te. Azo soutenir musala te. Donc ebele tolongoli bango na liste ba longwe parce que bazo comprendre bits ya copte. Ndeka na lobaka, je commencerai par dire merci beaucoup à Yagoroti Louvoiso Mami, la première de la classe, maman Aiglon depuis l'Allemagne, na PC Bambote. Et puis ya Willy Moucheni, véritable code Oazali Banda ya Mboka, na PC Bambote. Et puis bourgeois gentil Songo ex non commettre espace la gentillesse. Voilà vieux nanga ya otika la avis. Po ye makambo mosusu asalaka na Kinshasa, bato ya poto bakoka yango te. Et puis merci beaucoup na boutique d'habillement Boucle Création. Ya maman Blandine Bassele, place Namoni, namoni mère na santé. Omoni mère Blandine Bassele en exclusivité. Taylor Van Pende Van Laka. Maman Blandine Bassele, bon séjour au pays. Donc nayambi ye vraiment. Nazana maman, donc na osa musala na motivation. Na pese, pese, nga po rappel moni mama. Osepeli. Eh, nga pe la sepeli. Yo moni mama. Moni mama. Voilà. Tomoni mama, donc, Tomoni. merci beaucoup. Et puis, agence ya fret maritime, ezaka moko na Château Rouge, héritier pour Malgré Kisimbi. Tout ça va coller avec toute sécurité. Et puis, bon, s'abonner massivement na chez Cathy Dollar TV, où on est la chaîne, bon, on appelle de longues jambes de temps à autre. Et puis, bon retour na mon vieux JB Kumaluta. En tout cas, na mon agi boss. Na commande il y a des jika à revendre après 6 mois, azu baisse ya basket te, baisse à litchi te, tentire keke. Oui, mais jika nini 6 mois na Kinshasa. JB Kumaluta, merci beaucoup. Azo séjourné na Londres. Ou azo seulement ba quelques semaines pour zonga siko au States place azala vraiment et ça li bien. Merci beaucoup na yo aussi. J'ai maibele na déplacement na yo et puis soko na boucle création okutaka mutu moko. Nani? Aimé Tokai ya Mbinga. Aimé Tokai ya Mbinga. Ya Mbinga. Ah, il nazala wana. Il nazala. Moi pe la pesi mbote na mon vieux, ouais, Willy Mavita les coffres forts depuis Dallas. Babi Willy Mavita les coffres forts. Et puis na pesi mbote. Na Karine Mokoto. Na maza non non te Karine non non zela non. Na pesi mbote na mafa. Na moni sœur na nga Fatou Kayembe ya caractère makasi. Na ko wakete eh Nzambe. Karine Mokonzi la parole ba cette personne na yo place au tabiso de longues jambes. Dès que la bec na annonce na nga que to sur la maman belé par rapport na ya bilan. Ba te belé ba mona ki yo ba na ko bunda na fort na yo moko mais ba yo mono pembeni ya ya Majegat Manique de John. S'il faut faire le bilan depuis comme na Manique, est-ce que bilan est positif ou est négatif? Ouais, attends, moi, on a le baiser positif, te, bateau, bateau, la biso partout à travers le monde, bah, on le baiser positif parce que j'étais nulle part, nulle part, ça veut dire, na maintenant travailler dans ma place, moi, ouais, oh, nazaki moins considéré. Mais, na ya place, moi, ouais, oh, nazaka considéré. Ta foula, yo. Bon, pour dire la vérité, Manique nda foulanga. Parce que na ba site wana mosusu na bande ko talama, mais nazalaki ko talama insuffisant. Mais na comment talama sikoyo na donc consistant. Donc ça veut dire bato ba talanga vraiment ba consommer nga ya mobimba. Donc et puis bato ba comprendre hein. Ba neti Marie, Marie Laure Mwaka, mara ba R moko so na soli na ye, les news des stars na pied bambote. Mara R moko so na soli na ye, a yeb, yeb sa nga eloko moko long jam. Na banda ko tala ba place mosusu ozalaka, mais et pas Manique nde na ye ko comprendre que oka très intelligent. Donc ça veut dire bato ebele place na travaillaki tellement bazalaka ba illettré, balingaka te kopesa ngo opportunité de père que na leki bango na mayele. Mais ce que tant na yeba muta mayele, a comprendre ce qu'on a kopesa na ngo espace po nga mo pe na za mayele. Donc c'est que bato wana bazalaka mayele te, donc ba Ken Piana. Ken Piana azalaka mayele te, yango bandeko étouffer muta mayele. C'est ça. J'ai maibele. Tala ce qu'on terrain ngo memanga. Parce que où tu pas Ken Piana? Au travail na Ken Piana. Nalobi boye. Au wumela tamole ba Ken Nalobi Piana. boye. Na travaille pas Ken Piana mais naza na ba place pe on a travaillé. Mais tant que yo accusé mbala moko Ken Piana, bato ba otala biso ba kamwe. Ba, ba, ba parcours te. Na ba commentaire ya émission oyo bato ba okamwa. Te ba parcours place oleka. Oyo nga nayebi ka Ken, à part Ken, obi, Bon, oleka Ken wapi? Piana et faire partir na ba parcours oyo nga na leka. Azalaki Donc, mayele te. ça veut, olobi? Azalaki mayele te, po yanga nde Te, étouffé. nalobi te ke Ken Piana azalaki mayele te. Nalobi ke na travaillaki na bato oyo ba supportaki mayele na ngai te, de peur ke bango baza mayele te, baboyaki kofongola nga. Mais natangi kombo ya mutu te, de peur ke yo devinier. Parce que yo o devinier. Wana eza problème na wana Ken Piana Makizembe so azotala yo, Ouais, Maria. napesi ye bambote, mobala mère Passy. Ba otala ba émission, ba mouye mo lobi ko ozalaki kotravailler bato bayaki mayele te, yango bande koétouffer. Parmi bango mpe otravailler na Ken. C'est Ken azalaki mayele te, donc c'est Je ça. m'en nayebi ke yo ozalaka mwana malamu, ozalaka motema malamu, mais ti ozomema nga na terreau na okamwa. Esalanga mpasi, nayebi te problème nini. Botia na se, eh, 2022. Ken Piana c'est mon vieux, aza vieux na nga, tozalaka ne bien, totraitaka ne bien, nazalaki kuna mariage, nazo profiter kopesa ba félicitations na mariage na ye, oyo abali mère na biso Passy. Parce que mère Passy, il y a des bato ebele baza na bango chance ya kolia fufu na ye te. Ebele bayeka na film na fimbu biso olambela bango baolia. Mais eza na Biso oyo tosouffra ata mosusu na filme na filme, tobénéficiaka mpe te na makambo oyo bango baliaka. Toniongaka mpe na koi na biso moko tozalaka, mais inutile ya koavouer yango mpo c'est pas important. Tokomana na banzela na biso. Mais mère Pasi, c'est ma maman, aza mère na biso. Esali nga plaisir mpo Ken Piana abali mwasi ya kini, et puis abali mwasi oyo basouffra na ye, oyo abotela ye bana na Kisasa. Ebele ya bachroniqueur bazalaka bacomplexe, babalaka na bapoto. Ozo comprendre? Donc Ken Piana alakisi biso mpena ke adécomplexe poto. Esali bien. Mariage yango asepela nango, bato ebele bayaki, bato bayata na ndenge na bango, mais kolata mpe ya Manike, bato balobelaki yango trop. Wana ezalaki soirée? Olobi? Po Manike alata robe, ezalaki soirée. Te, mais ala soirée te, mais ala nango kaka robe mo azara. Eza ezaka. Lengalenga wana. Mais ala ezaka. Sikoyo le problème, c'est quoi? Bapetits wana oyo bayaki wana, bacarmel odia, balorachou, batutu bayaki wana. Makasi koleka Manike. Oh, balati lokola banati za zaiko ya sera mpusa, mama mpusa. Bapetits wana bilatela mpe bolataka boye, bosekandaka compte na moi te. Basala sankai wi sankai. Sankai wi sankai, basekandaka na bango compte na moi te. Bozwi ya place, bato baza, boyebi ke moi ekobima, bolwati baveste ya barouge, boyaki na esprit de mort. Make-up mpe, bamake-up. Bamake-up. Parce que moto make-up esimbaki ete fivette, mais fille oyo na banda kofinge na kala, mais nazwi chance amona esu farafara boye, azalaka mabe. Donc ntina age na ye aka na banduta, banduta esila, ekoma démodé, mais ye ntina age na ye azalaka nango kaka. Eza barisque, mais natali ye bonabi yango, fille oyo alati eza pyjama oyo toni, tala chaussette monene, ondie mbokani ba fille bana milimu mabe. Voilà, donc comprenez que ça fait longue jambe. Vous comprenez ka ndenge ka Manike azalaka chaud yango mpe bosenti ke non, de longue jambe mpe ka bongo de longue jambe. Actualité eza kaka moko par rapport que non, napesi encore une fois mbote na Mafa Fatou Kayembe, mwasi oyo ya taille. Bazwi wapi Mafa? Voilà, tosola de longue jambe. Voilà, lobi boye, Kisinjora asali 27 ans de carrière. Kisinjora, baparcours ya bamusicien ebele asoutenir bango na savoir na ye, na promotion, na marketing, mais ata na orchestre moko te azwa baopportunité oyo lelo azozwa. Mais Héritier Watanabe baza kaka na quelques jours, quelques mois oyo bazotravaille na ye. Héritier amemi na poto. Réaction de longue jambe? Ouais, réaction na ngai ekozala kaka ya plaisir, parce que naza vraiment satisfait. Naza satisfait parce que vieux na biso Kisinjora a pris beaucoup de temps ya kolobela baartiste musicien congolais oyo bazalaka ta mosusu mpe na facilité ya visa, bazalaka mpe na bafacilité ya bavisa, bamema ba 40 personnes, ba 50 personnes na bapoto, mais azwaka opportunité te. Mais na nyonso wana, en gros, moi je dirais que chaque chose a son temps. Ça veut dire qu'il y a un temps pour tout. Nzambe nde alingaki Kisinjora lelo nde azala na poto. Ozo comprendre? Po soki tobandi koaccuser bango, bakopesa baraison oyo esalaka ke bambema ye pe te na poto. Bayombo mpe ya ye moko mpe. Te, moi je ne parle pas que de yombo, mais je parle ke baraison oyo mpe bango baza nango oyo esalaka ke bamema ye poto te. Peut-être temps oyo balingaka bamema ye poto, perturbation moko esalamaka, bayebisaka ye: yo kokende, me nani akokende te, me kobeta ye lisolo te, me ye abetaka. Marque ya secret, ya discrétion. Ozo comprendre? Mais je dirais merci beaucoup à la poule ga Héritier Watanabe oyo a démontré bato ke Kisinjora aza na droit mpe ya komona poto, parce que on dirait des comptes final ya bato tout toloba na internet oyo ezalaka poto, on dirait ezalaka nde des comptes final, parce que Kisinjora azwa temps ebele, awuti okende bagoma awa, ake barwanda awa, azobenga ngo bapoto ya barwanda, mais na kamwe vi alobi penake bakali nyonso banda oloba bapoto ezalaka poto te. Poto aza sur le terrain te, amoni siko poto en couleur, abi te Rwanda ezalaki poto te, Goma ezalaki poto te, ezalaki bilobaloba. Mais c'est normal, et puis na kobanga mpe su bacombattant. Et puis plaisir na ngai eza poto nini ye akei, ake poto ya hiver. Ça veut dire na hiver nde poto ebimisaka beauté nango, neige ekweya, donc vieux paysage oyo azomona. En tout cas, vieux Kisinjora, félicitations ya kozala na poto. Mais plaisir na ngai eza kaka ke Manike alobaka ke moto akomema poto eza Prince Babia, et puis okei. Te, kotala eza rectification. Mani natali émission Manike asali na Mike Lokamba, alobi ke nalobaka moto akomema mais Kisinjora poto ezali Prince Babia. Bongo nani? Prince Babia, mais oyo amemi eza Héritier Watanabe, eza Prince Babia te. Héritier Watanabe. Leader ya Héritier Watanabe amemi ye parce que Prince Babia azala déjà wana avant Kisinjora. Kisinjora a attaqué la team Wata parce que Prince Babia azalaka wana. Tant Prince Babia longwe nde ba Kisinjora baye. Ça veut dire Ake à la peau de Prince Babia, mais à travers Kisinjora. Donc ça veut dire nga nazomona ndie Prince Babia ndaki poto. Ozo comprendre? Donc ça veut dire Manike makambo mosusu alobaka azaka prof, prophétesse. Kotala beti na libanda po eza ke eza wata moto amemi, eza Prince te. Ye na cachet ya Prince Babia, parce que Prince Babia a offert partir na la team Wata. Na contredit yo. Na pia exemple moko typique. Oyebi ke bato tout oyo bazwi bamituka na la team Wata. Héritier Watanabe ye moko alobaki topesa na ba ancien. Oyebi ke Prince Babia azo faire partie na ki ancienneté ya la team Wata. Oyebi? Azala na la team Wata avant ta mosusu bato baye sika. Oyebi? Donc Prince Babia azala wana avant bato oyo ta mosusu baye sika. Ye azwi mutuka te. Azwi mutuka te parce que alongwaki déjà team Wata, mais soki azalaki alingaki azwa mutuka. Donc Kisinjora ake poto mpo na Prince Babia. Po Prince Babia aza ancien. Donc kombo ya Prince Babia eza gravé na team Wata. Ezala wana. Tolobake non mosala oyo tu Kisinjora asalelaki héritier, promotion ya bawoso, promotion ya mi-ange mi-démon, ekei nango na mai. Donc ake mpo na Prince Babia. Tu peux faire ba promotion ndenge olobi wana, mais moto ayembaka na micro asalaka plus promotion, parce que moto ya micro so ayembi te, yo osala promotion te. Donc ça veut dire moto ya micro fo ayemba, apesa yo piste ya koloba makambo oyo ayembi. Donc ba Prince Babia baza na babiloko oyo bayemba na team Wata oyo bakisi nzoka bao faire partie na ba promotion nango. Donc azwi nde récompense ya mwana na ye ndenge aleka wana nde yaki poto. Donc félicitations fe na Venjora, azala bena na poto vivre. Ba mère na biso, ba père na biso ya ba combattant, botika Venjora se réjouir parce que azo mérité poto akei. Olobi eloko ya bacombattant nde olobi yango likolo likolo. Est ce que oyebiki bacombattant bazalaka na baraison na bango oyo baevokaka, oyo peut-être totala yango biteyo eza valable? Soki basaleli Kisi Nzoka baémission, parce que Kisi Nzoka ntango akendeki na Rwanda, apesa mabele ya Rwanda bisou de 1, akumisa Rwanda, mboka oyo bacombattant so bazo kose plaindre ke non, bango nde bazocombattre biso RDC par rapport makambo bango bamonaka, baévénement so bamonaka kuna poto oyo biso awa tomona yango te. Mais Kisi Nzoka apesa yango bisou, point liboso. Deuxième point, alobaki non, poto nini, poto eza eloko te, vrai poto nde yango oyo ba Rwanda, salité eza te. Akumisa Rwanda koleka RDC. Bacombattant baza la raison, babiloko ye aza wana, moto akovata Kisi Nzoka na ndako na ye, baomenace ye. Donc Kisi Nzoka aza na temps kuta kowumela na poto te mpo bakomenace ye. Réaction na yo? Premièrement, Rwanda eza na pays voisin na biso. Ça veut dire tokoza na baguerre d'esprit na bango te, mpo makambo ebele oyo bayebisaka biso par rapport ya Rwanda, ngai na yo tomon, bon, pas seulement ezalaka vrai te, ngai na yo tomonaka yango te. Oza comprendre? Toyebi ke Rwanda voisin na biso, bandeko na biso, parce que barwandais baza bandeko na biso, baza ba pays frontalier na biso. Donc baza ndenge moko na babraza, ndenge moko na bagabon, ndenge moko na bapays tout entour oyo e entouré biso. Donc tozalaka na baguerre d'esprit na bango te par rapport nde bacombattant balingaka batia biso na bango, de 1. De 2, Kisi Nzora aloba makambo ya poto wana par rapport ya arrestation ya Koffi Olomide. Selon Kisi Nzora, selon aussi justice française, balobaki ke Koffi aza pour rien par rapport ya makambo bazofingela ye. Tomoni yango mpe biso moko, baakite Koffi Olomide, aza so na liberté provisoire soki yango. Ozo comprendre? Donc Kisi Nzora alobaki yango par rapport ya makambo wana, mais ça n'a rien à voir ke ye soki ake poto baagresse ye, bamenace ye. Bango agression na bango ezalaka mingimingi na musique. Soki artiste musicien akei nde bakoagresse ye. Ye mpe asoutenaka bamusicien yango kaka bango bazokanela. Et en plus de cela, Kisi Nzoka afinga bamama Château Rouge, kobosana te, afinga bamama Château Rouge. Bamama Château bazozela bien aye sikola mboka na biso. Biso mpe tolakisaki no toza bana poto, bamama poto. Bamama ya Château Rouge, au-delà ya kozala mama Château Rouge, oza na congolaise. Donc ça veut dire les linges sales se lavent en famille. Donc famille de Congo. Toza famille. Mais famille de de Congo. Nous sommes des Congolais. Attends, comme libanda mboka toke éparpillé, o changer makila te. O changer nyonso ya nzoto, morphologie, nyonso nyonso nyonso. Mais o changer makila te. Donc au-delà ya nyonso wana, bo comprendre gaza sœur na bino congolais. Donc Kisi Nzora a offert partie na ba maman. Malgré tout ayaka pe herbe na biso, herbe mona mopanzi na biso ba vieux, mais aza maman Nzora. Maman Christine, pardon. Donc bon, recevoir maman Christine bien parce que a offert partie na ki maman. Mais au-delà ya makambo nyonso ndeka na tsolo ba les linges sales se lavent en famille. Nyonso so bosiliki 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 air mo botala pe drapeau, bo comprendre que drapeau oyo ye azo faire partir nango yango pe biso toza nango. Donc au-delà ya nyonso, bolimbisa ye, aza ndeko na bino congolais. Soki afingi bino ba congolais te, moto aofinga aza te. Oh. Mais la vérité. Donc, il fallait qu'il y ait des afinga afinga ba congolais à la place qu'afinga ba Jemima, nga na kobeba na yo mais rwandais te. Voilà. Na kobeba na yo mais rwandais te pona nini? So na beba na yo tango oke place mo ofandi comprendre que ah, ata longue jambe tobeba nde mazaka ndeko na congolais. Mais ce que soki obebani na Rwandais, ntango ovanda mpena place moko, olobaka ti mpona to na guerre d'esprit na ye, keba bati mpona mpe baka mystique, akoyelo mpe ndikila mo gpk, ozo comprendre? Donc mieux fona bebaka na yo ke Rwandais. Donc Kisi Nzoka afalaki abebaka kaka na bino bamama Chateau Rouge au lieu ya bamama ta mosusu ya Rwanda. Donc c'est un peu ça. Esui bino te, natalaka Manike alobaki mosusu mpe Koffi Olomide zongisela Kisi Nzoka passeport na ye, falo mema ye akende Poto boye na boye. Mais Kisi Nzoka aza na Poto. Première vidéo aremercie Ken Piana, atangi komba Vadi Tambwe, atangi na komba Mbuta Likasu. Koma Manike ezala te, oyebi? Koma Manike ezala te, ça veut dire kombo ya Manike ate eza te na remerciement ya Kisi Nzora na kati na ye ezali parce que aza mama ya bana. Toza Nzambe te mpo tosonde le cœur. Atangi baken Piana parce que baza hors famille, mais Manike aza censé te baloba ye kaka mpo ye aza abotela bango bana ti. Mais Prince Babia, gratitude aboye yo ozomaske yango bonde. Mais Prince Babia, c'est l'image valable ya Babia Ndonga Sokoro, c'est l'image valable ya Baba Ndonga Sokoro. Donc ça veut dire que aza censé te ya kotanga kaka Manike mpo Manike aza mutu ya famille. Manike a faire partir de la famille. Donc eza nango na importance te atanga ye. Donc ça veut dire que ata atangi Manike, ata atangi Manike te, mais na video oyo auti osala dernièrement awa, atangi Manike. Bato babengaki babine ndeni okumisaka boye, obaya motiki Manike yango na ayoki soni atangi. Bato babengaki ye te, ye moko ayebaki ke fo natanga bato ya libanda et non ke bato ya kati. Manike ata natangi ye te, bato bayebi kaka ke natangi ye na motema. Kondima soni te, bolinga koankese. Aza mama ya bana, Jemima Ibele. Au-delà ya nyonso, c'est Manike mama ya Prince Babia, c'est Manike mama ya Anna Ndonga, aza mama bana. Ata Kisi Nzoka atangi ye te, na famille baotanga ye. Donc eza kutu utile te batanga ye pa Kisi Nzoka. Les longues jambes, comprenez que dans la la lisu ya Manike, ta ndenge azodefendre tata mwasi yo colonel, ye général yo mo colonel, ta ndenge azodefendre tata mwasi ya bana, tata mwasi ya bana. Oyebi, eske ozoyebaka eloko moko? Kisi Nzoka aza kuna nde baokanaka na ye. So lelo be malheur ekomeli ye, ezongela na moto ya nani? Ya lokola trop beau, trop couillon, héritier amemi na Poto. Mais soki bakomata bamena te Kisi Nzoka moteke ekoma sikoyo ke non, Kisi Nzoka abetami mpona héritier Watanabe. Je ne pense pas ke bakomenace Kisi Nzoka. Je t'assure ke bakomenace Kisi Nzoka te. Balobi kaka bongo mpo base défoulé te, baintimide kutu te, base défoulé. Donc ndimelanga ke Kisi Nzoka akozala menacé jamais ti akozonga. Balobi kaka mpo base défoulé. Nauti oyebisa awa, au-delà ya nyonso, nous sommes des Congolais. Donc on a lancé message mpe bacombattant ke nde oza bosala Kisi Nzoka eloko te. Bokosala Kisi Nzoka eloko te mpo aza ndeko na bino congolais. So bosimbi Kisi Nzoka, seke bosimbi drapeau congolais. Siko ndenge nalobi boye, babangi bango bi drapeau na biso tolinga. Eza nani babango? Eza nani? Mpo nga naza ndeko na bango congolais. Boketu kuta nyata drapeau pasola yango, bongo banga makambo lobi. Boketu kokomparaka ye te na bato baokanela Kisi Nzoka. Bato baokanela Kisi Nzoka baza baintellectuel. Boketu siko aza zobazoba? Boketu aza zobazoba te, mais Boketu aza hors Congo. Ça veut dire mutu oyo déjà apasola drapeau ya Congo, c'est que il faut aluka pays na ye kozala. Donc azalaka su ndeko na biso congolais te. Mais bango to baka bacombattant moko. Te, aza hors Congo. Bacombattant nyonso basalaka lit ya combat contre Congo, bapasolaka drapeau te. Yo ntango opasoli drapeau, c'est que totindi yo na Belgique, kende Belgique, kende na Belgique. Oh. Ok, merci beaucoup. Donc, tomeka pe changer chapitre. Wana ezalaki kolobela par rapport ya arrivé ya Kisunjura na mabele. Kisunjura apesi bisou na mabele susu da makasi na bisou, apesi bisou na mabele, mabele ya Poto. Esali biso vraiment plaisir. Tomeka mpe kochanger chapitre. Longue jambe, oza youtubeur, oyebaka ezoleka na kati ya YouTube. Tomoni ndeko na biso Jael Show azongi lisusu na baémission korégler kwa bacompte na baconsœur, baconfrère oyo tout abablessa ye. Alobeli bato nyonso, alobeli Karine, alobeli Afilora, alobeli Mura, alobeli Mida la Taylor, alobeli tout le monde. Bato babi ya ndenge akokende maleme maleme, alobela mpe Manike parce que Manike mpe afinga ye, asa mpe biso bafinga ye. Naza sûr te ke akoya na terrain na biso. Et puis eloko ezokamwisa ngai, azwi mpena temps ya kozela mwana kola. Donc ça veut dire mwana akóma na age oyo akotikala na motu paleli te. Plaisir na ngai yango wana te, eza normal, oui, mais ntango Ntango déjà os'embrasse na nzela moko boye oyo préféré kokende, il faut kofoncer na nzela wana et non ke kozonga mpona koya na badélire. Omoni, Jemima Ibele, nayebi ke yo ozalaka moto ya Karine Mokonzi, mais permettre ngai nasala analyse oyo. Napesaka Karine Mokonzi conseil mo ya bien. Nayebisa ye, Karine Mokonzi, parce que atalaka nga au-delà ya tout, atalaka nga. Nayebisa ye, Karine Mokonzi, au-delà ya nyonso, makambo na yo neti privé to makambo na yo familial to vie na yo ya kati, fo ezalaka discret au lieu ya kopesa biso face mosusu na internet. Donc pesaka biso Karine Mokonzi oyo ya babese la baronne nini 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 ya internet, mais Karine Mokonzi oyo ya papa Mokonzi ezalaka secret. Lelo oyo azwi evi, et puis soko ke plus loin, okomprendre ke Karine Mokonzi azwi mokanda. Soki azalaki mutu moko, soki alaki mutu moko reconnaissante, mais alingi asala émission, alingi aloba longue jambe merci. Mais katika ye moto topesaki conseil, bato ebele bapesaki conseil. Na faire partir na conseil, mais malheureusement bato bapesaki conseil ta mosusu baka na voix autoritaire te lokwa ngai. Bon, Karine Mokonzi atalaka n'importe qui te. Mais pour te dire la vérité, Karine Mokonzi atalaka n'importe qui te. Karine Mokonzi atalaka mutu oyo aza na aura. Et puis moi, je suis derrière Manick de John, je suis colonel. Donc on a grade d'internet. Et belé baza wa ba ba caporal, ba lizanda, ba sans grade. Okoma komi zwe. Mais naza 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 colonel na kopo oyo nazo bisa yo. Manike Manike kala mingi te aoke poto awa na olata siko grade wana. Ah, tika biso tovanda, akendaka na 2 soki 3 ans banda ya kini banda. Akenda poto. Akenda bomwana. Eh ba yebisa yo. Na bomwana. Ah, merci beaucoup. Te na bomwana. Merci beaucoup. Omoni ba Jael Show, il faut kokola. Il faut kokola. Tango okomi déjà parent, oza responsable na foyer na yo, ozo créer déjà petit foyer na yo, faut kozwaka makambo mosusu kotiaka yango hors internet. Kobetaka mwa kara. Siko ntango oye na bulu ye bakofingafinga bato, yo oza na bulu barépondre yo. Mais je dirais que bato tout oyo azofinga bo répondre ye te, po azoluka azonga na actualité. Moto ayebisaki yo ozwa zemi mpo lala eza te. Basi bafingi ye déjà moura, basi basala émission. Malheureusement bato bafingi ye baa na gaz te. C'est la Karine, la Karine pas, non, je ne dis rien. Yango na oyebisa yo, bato bafingi ye baa na gaz te. So bato bafingaki ye balai na gaz, mais lelo na bapage nyonso batie ye. Bato bafingi ye bana bagaz te. Moto lokola amour c'est un PD. Ata fingi ye, wana eza eza injure te. Kobenga mutu PD eza eza injure. Injure te, eza qualification. Ntango tolobaka Ntango qualifie mutu. Ntango tolobaka vie njora, to injure yaka ye te. Donc moto lokola amour c'est un PD. Baza bagarçon moko boye oyo baselesa mpo na basket, mpo na jean, bapesa so ndeni bapesa basala bango oyo basala. Ozo comprendre? Ça veut dire Mobali. Ça veut dire aza na monopole ya kokweyisa liloba moko te na internet. Ke bato bayoki te. Bakoyoka nini? Yo PD, ozoloba bayoka yo nini? Ozala nanu yuma, okoma PD. Sikoke PD aza na droit ya koloba te. PD aza na droit te na mokili oyo. Na sera Sodoma Gomorrhe, mais totumba ekala. Longue jambe. Amour ye na droit. Eh, longue jambe kita. Est-ce que ke mboka oyo, monde entier, bato ebele oyo baedaka, bamusicien, bacomédien, bana eza bapd, est ce que oyebi yango? Selon yo. Est ce que oyebi yango? Wana eza évangile. Oyebi artiste musicien mo bafinga bapd, oyebi lelo sort ndenge akomi na down. Olobi wana eza évangile selon yo. Nde toyokaka. Évangile selon yo. Ndenge toyokaka. Mais malheureusement soki bato baosala yango nde contre, eza mabe. Ça veut dire osalaki pd, me na kimbau. Yoyebi ke no moto bato pete bapd bana droit ya eloko te. Mais ntango déjà okomi hors sexe, oyo bato bazomona eza normal, donc okomi hors monde. Donc oya kotiela bato makelele ya te mpo oza mobali. Soki olingi oloba, loba na ki autorité ya mobali. Mais soki olingi oloba na ki amani, koya te, on n'a pas besoin de toi. Jambe. Mais je te dis la vérité. Émission ekotikala, longue jambe. Obi? Émission ekozala. Mais ekotikala ata tokelola. So nakufi lelo, na okelola mpo Nzambe aza contre bapd. Yo oza PD te. Obi? Yo oza jo. Ozala ngo ndenge nini? Eyebana pe te. Na ndeni? Ovanda na baprêtre mosusu, toyebi masolo yango, bazwaka mibali na mibali na otanga kombo te. Ovanda na bato mosusu, obwakaka bango, bato basolisaka bilo ndenge ba mibali. Nabwakaka boucle création, nabwakaka héritier poma l'écran kisimbi kasi na Château Rouge, nabwakaka bourgeois Chantika Songo ex na comète, nabwakaka ya Wili Musheni code ya mboka. Mais bato mikolo natiki na liste bango wana oyo ozoyebisanga na bakisa obi. Longwe na liste. Komoni nani yo? Nayebi, mais faut tanga mpona comprendre. JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Wana boss na nga. Kasi nabwakaka eti kombo mosusu eza te, parce que nasukaka kaka wana. On dirait nazalaka na bamisusu te. Jema ebele, ngai nakokoma pd te na vie. Soki mpo tokoma pd kaka mpo toroule na baketch na otambola na moto. Ozwa te. Baninga no abo bakoma kobwaka point abwakeli yo mai. Ah. Ya solola na. Abwakela nga mai mais na lola ba ozanga place olala. Na otala bango na lifelo. Papa, papa, mama, mama. Tala kaka architecte asali yo plan ya ndako, ingénieur aye basali papa papa batongi ndako. Siko Yesu akenda ayebisa biso ake obongisa esika. Esika siko Yesu ake obongisa. Oyebi so eyaka ndeni. Bato babangaka liwa mpo bayebi esika baoke te. Mais nga mais ngai nazalaka sûr que mokolo na okufa na okufa avec plaisir mpo nayebi place na okende mpo architecte lokola Yesu ayebisa biso ke nake obongisela bino esika. Siko talaka Yesu ake obongisa esika. Yesu ye mona oboga siko place oyo obongisa. Comme na so na suka émission Manike alobaka aza mama Kipanvita. Oh. Aza la reine. Kote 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 bakisi alobaka azaka soki na ba misu aigle aza. Aya ba bilo alobaka. Sikoyo okanisi ke nde ozala Manike bo te loko mo bapesa yo te. Malheureusement non. Malheureusement na kisi. Elle prie beaucoup. Manike azalaka na kisi. Manike azalaka na kisi te. Akosala nde bato. Makasi oui. A intimida bino. A intimida bino obanga. Général Warrior maki pavita. Masasi calculé, mikolo na loba na bango loba na se. Intimidation. A intimida bino. Eh, te bazolo ba likolo mais biso tozo yoka na se. Ça veut dire o injurier biso eloko moko boye oyo esui nango te. Boloba na se. Azanga beauté. Olobi? Azanga beauté akonda kaka. Ah, malheureusement mikolo oyo ya pas match. Hein? Ah, ya pas match. Mère azumi na ta be. Tika nakende jour wana mère alakisi valise na bi. Oh ga joli mayala. Madame. Aïe aïe aïe. Bon séjour au pays na joli mayala madame. Masangwa foire donc na pesi pe ba mbote. Aza na Kinshasa. Comme la na suka par rapport que non na batanga kala ozalaka pe na Adolphe Dominguez, ozalaki na culture, ozalaki ko accompagner Adolphe Dominguez quand il y a des fois eza awa. Mais totoki ba voice mo etamboli, disons que ba interdit Montana oyo azalaka ancien musicien ya défi azala na kati ya organisation te, parce que Montana alobi ke aza kolota des fois aza kobimela ye lokola des fois azobimela bimela ye. Alors bango batindi ba voice, balingi bamona te Montana na kati ya organisation. Bato babi c'est comme si eza na bato moko basali je moko wana, soit mbongo moko ekobima, balingi ke non, Montana mpe azala na kati ya organisation te, mso akorevese bango. Donc eloko mo ezoleka na wana, mekana koexpliquer par rapport ya raisonnement na yo. Mais malheureusement batutu wana mpe bazoloba wana baofaire partie, baza na droit ya kofaire partir na organisation wana te. Mpo na nini? Des fois oyo baokunda na l'état congolais, donc ça veut dire ntango l'état azwi déjà makambo, baindividu boasu na place te. Donc bolongola deya makambo oyo baoyiba oyo basala nini, parce que l'état congolais nde ekunda ye. Ata bolongoli moninga bino baye bato bolongoli ye, bozala na bino te, mpo l'état congolais nde ekunda ye. Ntango l'état ezosala makambo, individu oza na place te, parce que eyekende na institution. Soko oluki oya, baotangelo article 67 alinéa gauche. Ezalaka te article 67 alinéa 2, alinéa 3, omoni e omoni osopani. Nalobi boye, natie alinéa gauche, natie alinéa gauche parce que bakopesa wa alinéa oyo komaîtrise te, parce que ngai na yo tosala droit te. Mama, place baavocat baza, place makambo esalama na alima nde bango mo baloba alima ale yo yo pesa 2000 $ awa, tozwa catafalque na Bumbu. Eh! Wana makambo ya l'état. Ayebi déjà ke soki artiste musicien congolais akufi, bazwaka catafalque telle place, esengaka boye, kote oyo bazwaka fanfare, esengaka boye, kote oyo bazwaka place, esengaka boye. Donc yo individu oza na droit te ya koya mpo ozofaire partir te, mpo baotangela oke o article 74 alinéa droite, ekoambrie yo, okomaîtrise te. Voilà, de longues jambes. Tokomi vraiment na suka. Un dernier mot par rapport ya makambo tolobeli, et puis nayebi ke baprojet balobaka te, mais 2022 moko ndenge otalela yango, okocréer so eloni ya sika, ata baoyiba na bo, mais okosa bango kaka mwa moke. Ouais, je dirais déjà que oh pe na uta oyebisa Nzambe na ebandeli déjà ya année, na yebisa Nzambe succès faut et se matérialiser. Donc ça veut dire bato kala mingi te ba comprendre maintenant que succès et que se matérialiser. Te moi mutuka te, matériel c'est pas ka ke mutuka ke nini ke nini, mais succès et que se matérialiser kala trop te. Bato bazwaka temps ya kocontredire sens oyo Nzambe apesa bango normal, bakocomprendre ke na bonzambe bato mpe bakoréussir. Et puis je dirais que 2022 ezala année moko boye oyo ta mosusu tokolongola bafourse ya makambo ya mike mike. Ça veut dire tokozwa opportunité ya komona bato, il faut tomona te. Et puis merci beaucoup, parce que ebandela ye biso déjà bien. Et puis je dirais aussi grand merci parce que na travailler na Manick de John, mutu oyo mikolo bato tu oyo baza na mposa bamanifestation, baza na mposa ya bafête na bango, baanniversaire, bainvité Manike, akomi produit. Ça veut dire Manike akomi lokwa artiste et musicien. Dernièrement, toalai place moko, pour ne pas citer kombo, po eza place moko mwa baautorité, esenga mpena te toloba kombo. Tozalaki wana, bato bacomprendre qui est Manick de John. Donc ça veut dire to Aki invité surprise. Azalaki invité surprise, mais ya nani? Ya moto ya ya Eh, ya mokonzi makasi, pour ne pas citer bakombo. Tozalaki wana, ça s'est bien passé. Et puis nga moto na koti wana, comprendre que vie au goût, hein. Donc na savourer déjà vie wana. Et puis ntango naobima na parcelle, nalobaki déjà ke Nzambe na recevoir eloko moko boye oyo etambusa biso année mobimba. Et puis année prochaine, bato bacomprendre mpena ke ah, 2022, et se matérialisaki vraiment. Donc numéro eza plus 243 90 69 097, plus 243 90 69 097. Wana obengi de longue jambe mpona bamanifestation na bino, babarbecue na bino, bashowcase na bino, tokoya wana, bakobeta masasi kalikile, tokoyembayemba et osala vraiment bien makasi. Merci aussi na yo Jemima Ibele na déplacement na yo, parce que c'est pas une mince affaire. Congo Victoria s'est déplacé pour yamba un simple de longue jambe moko, colonel moko boye na gouvernement, Manick de John. Ça, numéro, ça sera plaisir, plus 243 90 69 097. Donc bato bazwi déjà. Merci beaucoup na bato tu balandi biso. Ya Willy Musheni, véritable code na libanda mboka, bourgeois gentil, songo ex non commettre espace la gentillesse wana vie nanga. Et puis boutique d'habillement Boucle Création, maman Blandine Bassele. Blandine Bassele. Séjour aussi au pays. Ayoka mère na sango. Maman Blandine Bassele. Vivre, hein? Atterrissage forcé. Et puis merci beaucoup na héritier pour Malégra Kisimbi, agence ya fret et maritime, ezalaka moko na Château Rouge. Tout ça, bacollègue oyo avec toute sécurité. Et puis bosabonner massivement na Shekati Dollar TV de longue jambe, nozala wana de temps à autre. JB Kumaluta, les vrais pétrolier de Dallas, vient nanga nayaki wana na comprendre oyo il fallait na comprendre. Et puis Manick de John, la reine de l'internet, Majigan Maj, Maj Masasi Kalikile. Et puis bosabonner massivement na Manick de John Tokos officiel. Toza wana na soif ka ya servir bino. Merci vraiment, j'ai maibele na déplacement na yo. Naza si prochainement musala so ezali, tozala wana vraiment mieux placé pour nous servir bon. Voilà, tout est bien qui finit bien. C'est avec de longues jambes. On essaie un peu de parler à notre manière, hein, par rapport à ce sujet. Il y a Kissinger, évidemment, ton côté dossier, pour vous faire toujours plaisir. Voilà, merci na cadre Oyambi Biso, hein, donc boutique Boucle Création. Il y a maman Blandine Bassele, donc il y a Zarane na Nord. Mais la boutique à la Tsaraba, donc et là, c'est un mixte, mibali, basi, awa na Boucle Création. Pas maman Blandine Bassele, donc nous sommes la Bandal sur bloc. Bosepela wana otuni kaka isangi la, okomi bama wana coin, okutani na boutique. Voilà, merci comme maman Belgique 2, la dame de cœur depuis Paris, maman Hortense depuis quelque part, maman Liliane, maman batikaka nga te, namoni wana. Qui encore, hein? Eh, vous êtes belé en tout cas. Eh, 2022, Nzambe na nga. Et femme depuis Paris, hein? Merci Nayo Ado Senga depuis la Suisse. Babi Willy Mavita, les coffres forts depuis Dallas. Parce que j'ai mis Ibé, la moi mingi, na kakablo moi koleka. Donc c'était là. Merci beaucoup à Elvis pour l'émission, pour la moussala kitoko. Merci à Moïse le prof na montage. À mon boss, JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas. Les boss très très charismatiques. Mon patron. On se retrouve prochainement. Au revoir. Bye bye. Congo! Pona masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola. Kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, po Jemima Ibele alobi, eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani!